Comment la maman Nzuzi? Maman Nzuzi, où est-ce que tu précisément? Ah, tu es dans le camping. Na quartier Madiata. Na quartier Madiata, tu kutio awa na bana, ba difficulté na bino ezalaka nini pour vivre ndeni koto. Pour te vivre na passe, tu veux tala mabule ke zongi. Mai passe. Ah, tu te comme 2025. Tu te rokende wapi? Tu te ki mamba wapi? Ba mbule zo ya makasi. Ba ndako malonga te, mabule ke zongi. Ba papa bongi na biso te biska to vent, to ta lettre, ta lettre. Tomoni bino awa apparemment érosé menasaka mais pour la nini bondimaka akuvanda koto boto kende wapi parce que pesimu ka yango to vanda mbulungu to kende wapi esika to vanda ka yango est-ce que awa nde bovandi bwe courant ezali mai ezali banzela ezali wenze ezali banzela ngo ya mbulu mbulu courant passe mai kutu bande na ke luka mai musika banda ero banda tango ti ero na chocolat na ke luka na mai apena na chocolat mai passe pana mai te elo onini ro singa na bakonzi bazolanda bakonzi balanda nga o na lobby bayoki ba bon ta biso courant Maï, bon rejoint, oh, t'as le bleu comme Maluka à ma campagne, et comme Maluka à mon fleuri, t'as comme Maluka à Banat, t'as comme Marada, et puis comme moi, bien. Papa, aïe, babu, je suis à la bouche. Merci beaucoup. Mbote maman. Mbote papa. Comme bon ami. Comme bon ami divine. Maman divine, awa tous à l'ouapi. Awa tous à la avenue, ta ou quartier Madiata, donc, arrêt camping, hein, à Koké Oloba. Awa na quartier Madiata bo vivara ndenge nini ba réalité nini bokuta na nango mikonyoso Awa nde si biso to vivara na ba réalité za la kaya mai makadam na biso na likolo vraiment izaka na problème makasi soki mbule beti to la raté to za la biso no se veye na salon faut voir même to za na mon na bébé mère dernièrement na sala ka vidéo mo bo mbule uta ko beta makasi mai etonda bokoki mo na libulu libulu vraiment etonda na mai parmi e côté la biso ta na ndaku donc pour na ba konja mboka na biso lo nga na ko kio lo baba lu ke la biso solution pour to za ba sika mso okendete et ça ba lu pong na biso to somba tant to somba ka izala bien mais à condition ba mai na makadam ba nini makadam to za vraiment na ba terrasse a bien té de ba mai wana uta na prince qui té la biso mo na ke ça la ba érosion et zo buka na na 2019 to longwa a to ki ma ke érosion to koma ko fouté là mais na ba condition fouté là vraiment talaka loboko moko ya mama ka mtasala ka ayaki okokasu te na nde tozonga kisusu a mais tozongi tozaka na bakondisa mabe toza na bariske mpo nde siboye baparent bakoki obima totikai na nde si na bana ya mike mike batikala bosko sombula
Otangi président Félix Tshisekedi bovotaki, mais est-ce que bozali pe na ba député kotoyo oyo bo bovotaki o bayaki awa o ba yebi situation na bino? Desi na ngai na zala député na votaki eza honorable Christelle Vuanga. Ayaka koto. Ayaka tonga banaki osala ba campagne ba suka kina ba parmi ya maman Mobutu a venir maman Mobutu na likolo na prince. Mais koto na ndimvo ya seboye aya kite. Donc awa député moko na no comité to atana moment campagne député moko aya kite oyo apesa kibino ata promesse que ba bongisa koto. Ba ya kimi balé mais dans na koloba ki ba député te ba député te pardon ba proposant parce que ba leka kite. Mais moko azaki déjà na assurance ya bien pour à partir à balabala likolo bazaki sou na courante. A pesaki bango câble ya courant ya 100 mètres. Mais malheureusement, elle est quittée. Mais oba misusu bayaki na sima, moko yaki na sima asala ke lokoti. Na Niclette. Maman Niclette, awa toza wapi? Awa toza na camping. Na camping. Toza na kati ya camping ni toza boye. Awa na kati ya camping, ba réalité nini bo vivaka awa, ba difficulté na bino ezani. Papa, toza difficulté makasi. Parce que toza na maite, en plus si terrasse mbulungu makasi. Toza vivana na passe. Le quoi dosa kata Congo tika to na mboka to na Congo to vivre na passe makasi. Est-ce que bozan ba député oyo bo kutana na bango ba député oyo ba lobela rabino bozan ba député te koto. Toza so ba député te. Po ba député atato za ba député bo ba ke lo pour intérêt na bango. Ba lo pour na biso koto te. Ba lo pour intérêt na bango po ba vivre bien bango moko. Koto to na so to ba kata za ba député te. To so ba député te. Sikoyo bo vivara ndenge nini bo salara ndenge nini neti so mbule lingi beta pona kubanga erosion bo salara ndenge nini na miso so mbule lingo beta na miso so ka mbule yindi
mité mais de assez baby parce que pour nini banda ko buka taka ato tongana banda ko mikti en plus banga banga rezo kende et kende na makasi en plus muto songa so na azati parce que ba so ka to moni ka ke mbule likole yindi so simte me komo so so passe parce que pour nini to bi dake mike ko to na banda ko na bana ezap na passe makasi elo nini o senga siko na bakonzi basala pona bino na quartier biso to senga na bakonzi ba ko mawa mawa na bango ye ko sunga biso balonga so na ta koto so ki balonga so koto te ba ko sunga ta biso ba kunana be erosion oyo parce que za mabe makasi to na bana mikie pour le surtout son mbula butu papa to ko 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 la tito tele matele maka biso nyoso parce que pour nini mbula butu mo la les parce que pour nota la be erosion so na makasi makasi o la no ndeni tout ça debout debout le quoi tu en as beaucoup quand tu es Congo passe ma case quoi tu en as beaucoup à mon bonjour quoi tu en as beaucoup à Congo passe pinza. Merci beaucoup maman. Merci mbote maman. Mbote papa. Maman combo nani. Maman Gaël. Maman Gaël awa toza wapi. Ah toza na veni camping donc on a habité sur nos gros bani pour eux camping ici pour camping ils ont vraiment normalement des licolo kuna biso tu en es mbulungu. Mbolongo camping ezande bongo kando zo mona ka ba position de to vivre donc to konta ngo sou camping parce que za mbolongo camping parce que to kembi to nyo kwa mineti nga bobo mona na si boko mona bo filmer pe nda ku vraiment ko yaka donc ne na za bo no bote na na position mo ya passe na loba parce que passe le ka ki mbule beta ba fongo li biso mai nda ku nyo so to perdre nyo so te loko mo rote ya malunga na tikala ko zwa. Donc, na zemi do to okimo okime na wamde to da banda ko msuso to beta ngo pena kalati. Donc na pasika ka ba mibali misa malongate ngamba na ngazane monta. Le loi sala bia lo ba sala mabe. Siko le lo so ki donc na ebite so na ko lo bani parce que to ebite mon konjambo ka me kana hotel so na problème to vivre koto. O monde li kole indi. So to komi butu mo to la les ati. Donc to vandi ka na bana potion so bo vanga na bakiti bo hotel la potion nini mai ko kitela potion nini mbulungu ko kwelela do anga foma bana bazanga kina nyo so zaka manza mende batu ka ko pesa mwa ba mapapa mwa ni to zaki sune loko ti to zaka vraiment elo to mkonza mboka atela biso pe ali kambo ezole kana mbulungu camping wo za camping tet papa. Papa fati tela biso likambo poso tiki biso boy do bana aba okufa. Tozo kufa pena po atoza na venin ta nani ka venin ta la ta ou pardon ta ou quartier madiata abso to na vende nga pa na nga vende donc ne tozo bokando monika mani klete le mde tozo vivre ta la souffrance quoi souffrance papa tel abso likambo po to ta sou mte ma ba député te po solo to voter lo ba bon c'est la biso te mbulungu kapi papa ta la position ta banda. Ozomwande toza, tabiso monte toza, likoleze ko yinda, dena vaina bana nga waje ka sombule bandia, e yindi soto ko kimela wapi, soto ke pa ba voisine, so pe pa ba tata ba mama, bo tabiso to zongi karche le parato na joate. Me ba tumsu ba lobi ke bino moronde bolinga ka ko vanda ko toyo ata leta pe si bino ba moyen bo rozonga ka ko toyo. Pona nini te bolongwana nu ko to pona ko batela ba vina bino. Papa, ezali kamba mbongo. Baebi sa biso ndako ekwe ba eba bengi biso a ba bengi mobana nga binde ba mama kambo na mona ngolo kuta bengi a partie permanence ba bengi grand frère nga za kuna ba bengi grand frère nga msusu a o ba kendi o yanga mwana ya mobala boy ko bima juna eba ndako ekwe ya ba ke permanence onde to za bato ba iba perda biloko na bango to ko futa ba ya bazwa bo bana ba kenda do to tikala ko mona te tile londe to ko mna mboko. Biso tata to ala posa ko longwa ne place o papa fote ya so likambo poto longwa foma koke zala bo pesa so position malonga o pesi biso mbongo biso wa mama to te karate poto o viva kana sima batata batata a mito so bazuite se so to rolia wapi po bino nde sko fo bo sunga biso bo ba konti bo te biso no likambo papa fatine to za poso sunga biso vraiment papa to za na besoin de ya yo papa sunga biso po ona benga ngo mbulungu camping kane na lobita tata ela biso to za poso sunga biso papa ta na bande ba tele mo to va bo no pe banga ba lete to ze ba papa ba tu ba bime banda le ba kine ko sala même ya ba position ezate ko tanga bana kana lete bela mayele bana kitoko bo ba tanga na ba leta mbongo to za na ngote ma coquette n'est pas bonne. Moi, je pense que je vais filmer. Moi, je vais filmer. Donc, la souffrance est en train de se faire. Je vais filmer. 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 Je vais filmer.
Au courant que tu colobates, courant est comme un jour, moko kaka, bozola la molili. Bon, ba maï mboula soke zo beta, n'y a to koma ganeti ba zoba. Tang moussou, mon akote moussou, banda kwezo kweya, batu bazo koufa, difficulté ne yangouan. Est-ce que Bozana ba député te ou ba koki, kolobela ma kamnabino na parlement? Awa na camping, awa na mouina nga député te. Na mon nga député té oyo akolobela biso awa na yebi nga pe bangote neti pona mai bosala ka ndenge nini po bozwa mai ya komela na kosala misala mai ya komela to sala kwa na soki ye foto kita kuna na se foko ne toka mai na source baler musu foko landa ka ba pompi kuna musika poto zwa ba mai na forest. Et le ronini au singa na bakonza mboka o bazolanda yo na sina moma oyo basala pona quartier na bino. Kasi biso to lobi na banu na ba bakonza mboka babongisa biso quartier Madiata na camping. Po passe ya kureza ali passe ya maye ezali. Yango ana bakonza mboka babongisa biso basala biso ta batera se pour vie. To vivre kana ngo bi bino moko bozo mona soki bo yeso ki mbula mai soki sali kaka poa ba musuba zo kunda ma ba mususu pasi kaka ya mai donc ba konja mboka batale la biso likambo oyo na quartier Madiata camping. Merci beaucoup maman. Mbote papa. Mbote papa. Papa kombo nani? Kombo Landukiala. Papa Landukiala awa toza wapi? Awa toza na camping. Na camping ba réalité nini bo vivra koto yo ba difficulté na bino koto ezani ba difficulté na biso koto yo ezali mbula soke beti donc ba mai kokote la biso tina ndako banda na prince mai soke deroute ti ezoko makoto yo biso ba tozana na se mawa mingi yango bato bazokufa banda ko ezokueya tozo comprendre nani akosonga biso. Jusque là, bosala randenge nini na niveau na bino pour na ko lutter contre problème oyo. Ce qui mboule beti concrètement bosala randenge nini pour bo se protéger. Pour to se protéger, ba mai wana nionso ere ya kandengo wana to zokanga kaka ba barrage, ko kata mabele, ko bakisa mabulu eke ndeti na profondeur pour na nini poto bika. Pour ce qui to sali ndengo wana te mo eto bika, exacte. Est-ce que bozana ba député té oyo boyebi que baza ba député na bino na parlement ba ko lobela bino pona ba problème so awa na camping député ta moko to mona ka yete oyo akoya ko to ko kende ko lobela po asunga biso to mona na biso yete nini borosenga kasi na ba konzi ko bandana na mokonza mboka na ba membre nyonso gouvernement pona ba problème na bino na mokonza mboka biso tozane sengo po biso bato to vote yeto tie na place ndenge ya leki to yebike na manda oyo ya ye seke biso tozane sengo foto sepela ezala na ba courant e koma lelo courant lelo kukulobi kuna courant ezate courant pe e rezo ya e kosala ko to journée te ale ndambu ya journée ndambu courant ezate donc biso to sepela lokola to pesi ye na manda oyo alaki se exemple na oyo bazosala na ye bato na ye alaki sa mbela mike vraiment tozosala musala po peuple asepela nini bozosenga concrètement mokonza mboka tsuka kotala video oyo tango akoya na quartier oyo asalela bino nini obozango penza posa biso posa na biso ezali courant foi bonga batie la biso mai et pe batie la biso ba terrasse pour tout tika ko kunda manase mabulu te fo ba oye pola o pema
Mbote mama. Mbote papa na ngai. Mama kombo nani? Kombo na nga Wumba. Mama Wumba awa toza wapi? Toza na quartier Madiata camping. Awa na quartier Madiata ba réalité na bino bo vivara ndenge nini koto. To vivance zo moko pasi ya mabenano. Ya libosona no mayi. Mayi pasi to kenenge na bangambu kuna to kati ba moto kuna ba transport ba mituka na bana. Ndem soto kena beni, lem soto tokena ba forose kuna passe vraiment mais la biso passe. Kura passe, si soto vandika ya passe. Bo stora bo ibimo bo zomona bazamba bo. Lem soto kitanga na kelo kuna. Fa ba ninga bazato ko toka mai. Donc voilà, c'est ce mot donc ya mabe. Est-ce que a bozana ba député te o ba ko lo bela ba problème na bi? Na mon ko ba député te. Na mon ko ba député te, ba député to ko lan ba kuta ka musika. Baya kande ba koto ah député moko akota ki na yete ba oto chegi mutema to bimisa ki to chegi mitema to voter bango banana makamango to fusala ki bango na ba mona inte na pe ba comité to zaka na posa ka député moko abia zo so na biso ya mai ka mai mtebeta abiso sikoyo awa bosala ndenge ni neti ndo to mono zo sokola basani po bozo ya mai bosala ka ndenge nini bo so organiser ndenge nini to sala ka bo so ki pasa mbule beti. Oh non, ceux qui par exemple mboule beti, ils sont inerts, ils sont déserts. Donc tout est ça qu'a nzambe, biso to bima poto toka mai. To kuta na batu ya ma beti. Parce qu'on a té mbula, faut zaka na ba 1000 francs ou bien ba 500 ou bien ba 2000 pour que nous reçoive mai. Mai a pamba to zwa raté, to zwa mai to futa kaka mbongo. Sa mbongo ozana mai té. On zwa ceux mboule beti to profita ka to zima ya mbula. Neti bidon 20 et à 20 litres 25 litres bo somba na combien? Biso ko somba bidon a beni to pa na fosa oyo ko bas kangama na beni to ko somba zaki 4 ezaki na 500 francs. Siko ba boyi 4 comme siko na bidon moko oyo 20 litres 200 francs. Oyo ya 25 comme siko yo na 250. Et lo onini o senga na bakonzi basa la pona situation na bino koto. Situation na biso bakonzi Batale biso na likamuna no mai po sa mai mtoza mai za bomoya bato mai soko ezate zala kapasi batale biso na situation ya mai soko balongwa na situation ya mai batale biso situation ya courant po ko liya mtu no mta defendra na ndenge na ye kasi ndelo ko tomona ka pasi mai courant ngani kutoya muso zala kamuso muso muko moko tomi batale bo ba tongwe kenda ki nango ti siko ne zongite kasi lo bato zoko toyo ka pasi vema mai. Merci beaucoup mama Wumba bakonzi balandi. Merci. Ngabana pisi merci ba konji ba ya veni o ntsongi. Ba ya ntsongo ko bana dikoloti koto za rapasa mai. Na ofena mongo to zala ngo awa to toka ka mai kuna ka sokwa 3 jours mai bimite to zo kemba. Donc to zo kemba vema. Mbote ndeko. Mbote pa. Awa to za wapi? Bo a to za na quartier Madiata na ntsongi. Na quartier Madiata bo vivaka ndenge nini ba realite nini bo kuta na wanango ba difficulté na bino ezani ni koto. Ah, koto ne veza pas si fort père. Ba mai pas si courant pas si makamuto za pas si penado talaka ba kotongo non des allées libanine. Kulala route na pas. Matamo boy ba tuma bepe ba ko moyana ba sima sima mulili. Donc to mon attendre ngwa vivreté. Makamuto za ka pas. Neti po na mai. Bo sala ka ndenge nini po boza na mai bo mela bo sa misala bo vivre chaque jour. Mai tokenda chili kolokuna foto ke zongo pena na se na libulu na biswana do mai za pena pasi koto so bimi 4 te moyo zo mai za ti so ko mileti air ou de kangami do tanga za zo mai za pena ti
bon pour la courant bosala ndeni est-ce que awa courant ya snel et komaka bo futa un peu ba facture ouais ba kouya ka me koma ba courant mo bo ba deux jours eh ba jour mo ya li souté c'est du bon un mois ya li souté mais partir ya ka de futa si ko pour na problème ya érosion bosala ka ndenge nini est-ce que ceux qui bamboule beti ba précaution nini bozwa ka pour se protéger bon ba ça qui ka ka pende tibiso to sala ka ça qui tu tiens à nana maman boulou, tu tiens ça qui m'a dit si tu bois qui basé le poil l'icolo. L'un ou tout salé là. Est-ce que Abouzan a député Théo, Bakolo Belabino Koto, bas député Boyebi qui basa et à Bino et à quartier Babima Koto? Bon, Bazan a bango, mais Bamon a raté. Bayakakan a ma cam n'a pas ma belle action. Le loup maman bouyango, si le loup n'a pas mon anaté. Mbula suwe beti adule fazarate, umuna ka mai na mai, zo kitabu, banzele kite bele. Uzata na tamote, uka ngakoto mabedo, uzilaka tse sila. Badepute ana ba muna na ati. Nini kasi rosenga na bakonzi mboka, kubana na president de la republique, gouvernement nyoso, nini rosenga basa la pona bino koto? Ah, bon, pas président de la République, tu es un peu plus grand, Aye bande ni ya otsinda batu na eba eba ya kuya ede biso koto atana mai kuwa na ba misala ba erosion za koto. Merci beaucoup ndeko. Merci. Mbote ndeko. Mbote papa. Kombo nani? Josué. Ndeko Josué awa tozwa mi wapi? Awa tozwa mi na Ntsungi. Ntsungi za quartier nini commune nini? Quartier nde ikimi. Quartier Madiate. Awa na quartier na bino madiata bo vivaka ndenge nini ba réalité nini bo kuta na lango ba difficulté na bino zakani ah donaka quartier do bambula bangomba don toku kati don na mile susu don mukunza mboka sunga biso don tomonyo ena sake uti cop uti oze étudiant ndenge na ndo moni ngabwe na uti ndé école na uti sekonda kuna changer bilamba dena kia pa basia école na awe za musika na quartier na bino madiata awe bozana école te école isa isati lubaka école ya bambi za ngamba points siko neti yo ndengo za élève osala randenge nini pozwa mayo sokola tio kende école ah donc na ku lukaka au moins beto ko ba 12h donc lukaka donc osa tuzwa mayo sokola elo nini rosinga na bakonzi o bazolanda yo na moma oyo basala nini pona quartier na bino donc bati la bi biso ba pompia wa donc ba bongisa nzela e ku rapé ezapi bien bien te ba bongisa kura donc basunga